Odi Odi, Karibu, et Mathieu Kiti, et Zongi, Mbote Kinshasa, Mbote Brazzaville, Mbote Mokili Mobimba, au magazine Abino.show, pour Aweza Kacho, Nacho. Tofungola basango na biso mokola lelo mardi 21 novembre 2023 pona koyebisa bino ke bakangi kuluna oyo ayibaki téléphone na mbongo kuna na komina Masina. Reportage ya Dadi Bilumbu, l'élève du maître. Mwana ya kuluna mbomoni aza kolela boye azali mama na kuluna na niveau ya deux fois te bango soyi ba opérer awa na komina Masina ezarande somo surtout côté ya rai bango nde baza ko konza na niveau ya deux fois te ndenge za boye auta ko yiba mwana mwasi moko boye chombo na 800 000 francs congolais aza mu bimba ndenge za wana donc mwana mwasi omoni aza na mpanzi yende ba yaka osimbisa biloko selon mwana mwasi oninga sambi mais selon mwana mobali alobike wi mwana mwasi onde ba yaka kotekele biloko oyo biloko nyoso bango ba yibaka mwana ngoku beta ngoba zako tuna ye mwana kuluna yoka ninga zako tatabana walo kute yoka sikoyo mwana mwasi oyo asomba ki biloko muyibi yoka tamba zako tuna ye pe ninga zako repondre. Ezo senga penza ki basa misabango ya solo me ange ngana bulu e osa alikambu po bato ndisango po awa na Kinshasa nivo ba na kuluno baza ko sala insekirite neti oyu aza ko lela ngonzi eza ko swaye me ata soye batiki ye lobi ya ozongi laka musalo tande iti tande komi kitoko wa mwenta dosye ki ezongi wo toki nde kuna na komini ya Ngaba salite ya kosakanate na rompo Ngaba. Reportage ya Plamedi Tondo. Salite ou ezali na rond-point Ngaba wa palado madame palado monsieur tozo e bate soki tozali wapi botala bino moko awa na rond-point Ngaba na bamvulo e betaki na tongo wana kotoyo potopoto kuna salite kotoyo potopoto na batu ya makolo na batu ya mituka okotia lokolo wapi ay komi likambo ya zala jakisha so lata bilamba pembe keba ozonga pale po changer sous défaut donc mayele mayele tambola na ikenge ezala mutuka ezala bata makolo yango kamera na biso ekitaki apo na kosala bino constat ndenge nini population ya korompo nga bandenge ba vivaka salite kotoyo na potopoto kotoyo batu ya makolo nde bazomona pasi po moya kosala ezate kotoyo bosala likambo ya salongo ndenge ezala dosye eke ezongi swantan kalai ngangu kalai technique ya jeune moko asalaka eloko ya basani kuna na commune ya selembao. Reportage ya Jeder Mwanza. Kalai ngango kalai technique yango nde ezali penza idéologie ya solo solo oyo esengeli jeune tout atimbela na ba période otoza nango olioke na kusimba ba machete tala neti bana mibalo oyo bozomona bango ba jeune garçon ba ponana bango idéologie ya kalai ngango kalai technique c'est-à-dire que bunda débrouillez-vous okozwa article 15 toujours awa bozali komona bango bakendaka baluki ba mabende obine obwaka pe mususu ezala kutu oyo ezaka bakitunga oyo ezaka na kati ya ba congélateur to ba frigo bango bazwa bango na ba mabende mususu basangisi basale ngolo ko ba étalage basani ya mbele to ba kopo nde bozali komona ba beto mo peinture okondima teke bango bat bazali kosala ngo tala ndenge bimi kitoko joli ya mointe elengi pe supu yoka ndenge bango mo ba expliquer na finisi limba bon biso to zwa ngo nde ze panzana kanisa couleur à peu de bandeau ça coûte
En tout cas, wa toko senga penza, courage ba jeune ya boui. Ba yebi musala na bango maboko, bazali ko luka sumbili kwanga, olieyo hotel makana ba kwan. Obelela ka soko moni ba. Oh presse toza ko liate, likambwaka ya sopeka, sombelanga pesanga kabelanga. Pe mba mususu o ba mona ke baza ba mama na ba feneyan ba komi na poa ko simba ba machette po na kozelaka ko kata ba tuma machette ko botola ba biloko na banzela po ba ninga baza ko kenu lokela bango bango ba yaka ko botola po ba yebi ata metier mon côté kasi ba jeune ya boye bazali ba jeune ya ko soutenir pe ya ko pesa bango o esengeli ba moyen pour que ba sala yango ebele bango ba komi ko sala e ko permettre ke ba engager pe ba jeune ebele ba ye ko la musala po et sungape mabota na bango pe population ba consommer babiloko babenga ngo made in Congo tolobi tokende bongo na commune ya Kimbanteke population zo souffrir na pasi ya mai. Reportage Bouba Lutadila. Mai pasi na quartier Kibunda na commune ya Kimbanteke population ya Kotoyo baza ko soufri ma kasi na likambo ya mai bota la bino moko pona ko sokola mai mingi kutu ba kuma profiter na bango eza la bana eza la mwa mikolo ba ye na riviere oyo nde ba sokola ka mwanzoto pe ko sokola profiter ko sokola bilamba kuna na mopanzi tala ba jeune finde baza ko sokola bilamba po moyen ya ko sala ezate pona ko zwa mwa mai ya mwa bien ezali mai ya forage oyo ya foko foko tala ao bido moko ya 25 litres za suki 200 francs peo mususu wana ba 100 francs mbongo wana nyoso ezali teme baza ko sala effort po chou ezate singelo za na mai ya kosokola me mai yango okozwa ngo wapi kutu soko remarquer ba jeune fille a koto ba nzoto komi ko kuba po ko kendo ko luka ka mai na ba bidon ko mata bangomba pasi pe mawa talati na kamera ya point chaud kitakiti awa pona ko lakisa condition ya population ya koto yo na quartier Kibunda na commune Kimbanteke baza ko soufri na passe ya mai. Tose na ba kondi e fa batela la biso mai. Po mai za passe bidon moto bidon bidon na 250. Ango! Boyoki, bomoni, bondimi, awa. Soyo bo bungeli bango po te mai ya malonga e kote la bango koto e ko sala likambo po population koto baza ko soufri makasi. Po boy, soanta. Bakangi bakuluna na komini ya Ntele, reportage ya Fabrice Dilonga, Lisu ya Changu. Mupiku ya bana mibali obozali komona bango boye soko tali bilongi, ozomona bango penda bilongi ya basasa ipi. Epi ozoko tala bilongi, ozomona bango bilongi ya bamine. Nzoka bana mabe awa tozali na komini ya Ntele, bondi milanga ke la polisi ya Mbata. Esali musala nango kitoko ya kukanga bango awa ba jeune oyo soki komika ba 16h 17h 18h ba kiti kote ya terre jaune awa kubotola batu biloko ondire batu bakenda ko lukira bango ba mbongo bakenda ko sombela bango biloko pote bango ba ya baba ndako botola batu machete baba ndako botola batu biloko ba chombo ba mbongo pe kosala makambo mabe osali faut pas ba papier machete yango la police ambata ekitaki ayikangi bango ngulu pa obo moni bango boye moya kuta kolobeza te yoka komanda ndenge explique sina lo bagamba ba na televizio ki bakuluna to ba bondi ba terroriste ya ibe des amis ni ba mineur ba na kaji ba to yo na moji o moni ba pandou na moi les élèves o ba ke mena se ninga ba élèves de école o moto la pembe école so yo komi na butu ba mina terre jaune na butu ba mina terre jaune ko moto la donc so yo komi na butu ba mina terre jaune ba zo moto la wana na ba terre jaune ti la carrière. Si vous avez dit que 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 c'est ce que les affaires de la maison. Donc, je suis autorisé dans la 4e ville province à Kinshasa. Il y a un général
Mboula Blaise Kilimbalimba, la belle structure, il y a quand même Justin. J'ai pu donner ça à l'île d'une manière que non, au bazogan, la police ne fait rien. Vous ne savez pas aussi ce que la police est en train de faire. Chez moi, en bataille ici, je ne donne pas de lait. Je ne donne pas de lait au Kuluna ou de bandits. Il n'y a que le Congo Bololo et le Kinini. Aux Aminés, aux Alamagel, il n'y a que le Congo Bololo et le Kinini. Mais pour nous, quand on a battu, il faut. Aux en a volonté. Il y a un colonel ici quand même, Abatama, pour poser acte au Kanga innocent. Il y a les vrais au Kanga aidé. Voilà, c'est pas ça. Il y a un bon livre à moi. Je vais vous dire que je vais tokolo bakaka ke bano bazali ko kanga bango makambo bazali ko sala tang boza ko mona age na bango bolobi ke bazaba mineur mais oyo bango bazali ko sala ezaki mineur te po batu bazali ko souffrir na ba mususu bazotika la pena ba inapt na vie na bango mubimba po na bana kuluno esengeli penza ba kondi ya justice bazwa ba mesure makasi po na bano ya kuluno bazali ko nyoko la population en tout cas dossier toyoka sango pena ke ba mesure solo ya kafu kafu ezwami po insécurité comme na Kinshasa ici là. Tande tie, tande komi. Kito kote atabinomo. Dossier, soin Toke nena Selembao, la police ya Selembao, bakangi bakuluna, reportage ya Gédéon Mwanza. Bakangi le sousou Raman Kota, monsala na eko boto la batu ko papa batu machete, pe ko zwabilo ra batu, o ezali ya yeti. Bakanga bakraka balemba, ya touro, bakangi le sousou awa, na la police a armé na komi na Selembao. Ti bozomo na eboe, bango koutou batu la police babike balembi tro se tro, bakanga kaye, batika kaye, nani atika ka Raman Kota, yango, kamera na biso komaki apono ko lakse le sousou, bakondi ba mona, pe bati nena parke to yoka samu, yoke logo. Le pan na vandi, c'était 17h. Bazaki 4 personnes, abando manye téléphone Android. Bakotika na lupa mbalomoko, pesa, na pesa nini. Pesa téléphone, na komyo existe. Lokolo bazaki 4, nga nazaki nga moko, bazoki nga na sima loboko, bazui nini ba radio, bakati sak, mikanda na nga moto eza kuna, bakat rose na nga nga na lia na nga na moto. Bazui mikanda, banda jedi na bima na nga te. Bazuni na ke bonde la bango bazon isata mikanda moto balini bazon isatende na yako cha bango na maboki ya leta ye mwaye ba osana bango. Yo kanenye Raman Kota ye mwa otang batunye yo kanenga zo tatabana. Wapi? Awa kaka? Eba ina nga babisi nga na ba penya. Ba penya o esi nga nasana bango na ebi kisu na sali nini. Ibo suwa kanga ngayi. Bisuka nganga pona bita masa mo nganga na lisu. Defa bakanga na nomela jamba nandi bayaka nanga. Bakutsinga na sokola na ngai papa na sale le côté na sokola na ngai. Kutsinga na sokola na ngai. Vike bisu bakombo de vike bisu mukide bisu banyuma. Le chindi chinga mesa na suma bete. Mesa likambuka bo efa bakanga ngai. Sokamba fa bakanga ngai. Walo kuta moro yoka suko la police sala nga soni pe mawa kuna justice amboka la biso na bajar ya boy mono azali grand kuna député prison c'est auta oye kiri ya solo boloka solo auto ko bimana prison ka te na aide ya ordonnance présidentielle mais bango bane kiri oyo soki bazio babik sarate mono na parquet ya kalam bazolanda auti même pas un mois na parquet ya kalam tina tito gazalinda zabungu. Donc, Azaku tout monde a colombé la tête. Donc, on a évité un parquet à Kalam, ce qui va comme la Bakouka Makassi. Quand c'est né à Zoloba, qui va conduire un parquet à Kalam, donc le quoi va comme la maître avocat Makassi, ou va zuler la défense, à ta saine ma bé, bambongo, bamba, boto, la bamba, la banda, la bango, baïba, la nana, parquet à Kalam, bimisa bango. Tous ont regretté, mais ma bisou de Tinder a battu 5000 à parquet à Kalam, mais pas de savoir bisou. Moi, na au solo, bayana kaya, ya viol. Parce que ya kalamu ya ti awa na siat pona ko vérifier que mwana na akosa kaza mineur to isa bango boko tuna na quartier boko eba makamu ya mwana na aza mineur bi aza adilite parce que ya kalamu ikita na quartier kalunga bango boko bazoyeba mwana wana abimini kalate na ordonnance présidentielle azongele sou crime o élève ya solo boyoki bomoni bandimi awa tokolo bakaka
ke ba konzi ya la police musala kitoko longonya na bino mais pona bana kuluna lokola ba raman kota oyo toka sango pena ke angenga to bulu kuna ba bunda na ba lion na ba elefana ba nzoku to yo kamina ke abeti bango po azonga na kisasa esika na bango ezate dossier eke ezongi 60 ans Bakangi bakuluna o bazonyo ko la population na nenga ko sakana te kuna na commune ya Njili reportage ya Fabrice Dilonga li sou ya Tchango Dala bilongyo bien oyo elongya sasa yipi oyo elongya mwana ndaku oyo elongya ezanga lisumu nzoka tio zomona bango boye bango penene bazona lifelo na lifelo c'est-à-dire que bana ya satana ya bien bien na niveau moyo ya deux fois te tunanga nini baza ba culinaire ya deux fois te bango pena basala opération ba kiti ba botoli ba papi so cinq violé ba violé ba yoki gu et puis ba kei yango salaki ke la police ya quartier 11 baza kolala te butu moyi bazo tiela bango mayele bakanga bango ndenge kaka ezaka ba botola ka bat biloko en pleine action bakiti na terrain la police ekoyi na bango bongo tangu kamera na biso koma ki ba otuna bango yoka ne bazako tata bana nga batikele nga ni batikele ngongo ye ki batikele nga ba batikele ntaba sai na ngi nga nga ne zaki na ngi no biso oyo oto ba ba telefone me mama sana tso ba zaki a police sana bakanga ki a zaki no so biso pete da ki ba ino sempu no sunim da boto la ki ngo aya a teke elle va teke lo pe mutu no so o alo kute yo ka suko yo ne komanda la police ninga expliquer bango pe to mettre la main dessus de tuer na bango et puis pa ina bango de preuve o ya telephone et bimi yango na tuza ko instruire dossier wana bazali ba jeune gens oyo bazali ko tukisa mingi na quartier 11 awa et puis bazali ba récidiviste de grand chemin koko la oyo ayibani ya pe na 11 mingi babenga ka Isaac ce monsieur ici plusieurs fois arrêté tutinda ke ko tutu récemment ndenga za awa auti boloko oyo kitaki kusala abimi a reprendre le sous babexation na yango wana to reprendre to bozomisa ye toujours kuna koke apige bapapel na tata oyo tozali na ye awa oyo ase complet ya kobeta papa mobima na balabala au grand jour de manière éhontée a humilier banini nde ntina major ace maboko parce que papa wana asalaki plan aye mpe bakangi ye ango na uniforme et na bato baza na maboko na biso baza vraiment ba explique de telle manière que tout mettre dans mon corps état de nuit le coup la fête toujours kende na ba période ya ba bonne année vers fin de l'année alors bato oyo so ba continuer ko za ba mabe so ba continuer ko za la carte ya population na moni neti ba okipe ko baby sa makambo bele na moni neti ba okipe baby sa pe makambo bele et sengeli peut-être dingue ba zami boyse ba komi na likolo bato ba bomba bango na mwanda comme ça en 2024 c'est pas la situation ah bon ah ouais tokolo bakaka ke vungule ela la pena na bano to kututi mais ba kepe nange ngato bulu ba ope makasese balone la biso pena nguba na masango e kosala biso likambo tozoliango la ba fete abona nawa mabumwe vimba biso e sala biso kitoko po bango awa na vila Kinshasa batu mabe to prefere ko tu satan soitan Komanda Beja akangi kuluna oya kiko filme ba policier kuna na commune ya Masina reportage ya Dadi Bilumbu l'élève du maître Oyo bozali komona mwana mobali ozomona zobi miselonge ba sasa ipi kuluna na niveau ya deux fois te yekutu er mo abonga na na komi cameraman to journaliste mwana mwaso ozomona mpanzi bangonde basaka na operation bisika moko selon ba information tozwi sur place babi kazali mwana ya kuluna na niveau ya deux fois te me bakamwe ndenge bakanga ninga na bango awa na susiat ye aya abaniko filmer susiat azo filmer ba policier ba tunye yoza nani oza ni policier ni journaliste na qualité nini oza ko filmer nde eyeli endongo yoka siko yo komanda beja ndenge expliquer burubaki ke quartier 3 la bonji boki de kimi koti nde bolongo ninga na mulondo nesu ana bo bapona ko kimia toujours la zaka si soko libodo fe mission du moko yebi sans cynique embouteillage nde kambali o telephone yango yo
Tu comprends? Alors, on m'appelle là, mais il y a la police, filmer la police. Tu as preuve, il mange. Donc, tu donnes mon amassou. On a bango, parce que complicité à Mimi, il y a des criminels. Tu as dit que tu as apporté votre plante, votre cabelle, votre téléphone, mais il y a le monde qui m'appelle là. Tu as dit que tu as un caméraman, beaucoup de naïfs. Mais Benjamin est sur l'ombre. On a été là, je suis sur l'ombre. Dans le Bible, maman a tous les coups, on a reconnu qui m'a voyagé. Pour tout le monde, vous voyez, tout ça en période de petit. En plus, il y a une période d'élection, de campagne. Mais il y a une qui m'a été. Mais tant que tous les policiers sont allés, on a la population bien en plus, tous les menaces, il y a Boutoumoï, Bobenga, Benjamin, Aroya. 24 heures, 24 heures, Atamboulé, Petro, Vinto, Okita. Tant de gros, tu comprends, tu as ta caméra, tu as filmé le bisou. Tu hibité, autorité, mais il y a eu filmé le bisou, mais preuve, il y a eu ça. Par contre, alors, ça me dit, ça y est, tu n'as plus de droit, tu peux décider. Na komina masina bakulu na bamusuba change jeso tali aza propre undire mutu malamu nzoka nde yende mukunza bakulu na akoma ne mesele sape mesele propre po yeba detecter kutu teke azali kuluna nzoka yende opérateur économique ya kuluna na niveau ya deux fois te neti dossier e ki ezongi wo. Merci mingi na nenge bozaki ebele libosa ba tando ekena bino pour kolanda magazine.show mokola lelo et na remercier équipe technique au sel mosala ya kitoko makasi bo bolanda nga na banda kona bino pona lelo kwa jiki kitoko kitoko makasi likolo nango tosali ndeni ciao tomonani.